Te nga na na 40 ans. Oh, ya Gabi. Ah, oh, quand même. Nako changer te. Oh, yo lobaki yo za mokolo ba yo lobaki ba matop ba ba za mikolo na yo. Nako changer na nga te. Ah, ya Gabi. Po matop nga za âge na matop. Mais est-ce que na théâtre ba misusu babomba bana liboso? Ya solo. Oui. Ah bon? Ba misusu babomba bana liboso batangaka bana mibale. Na liste ebimaki batiela ngo liste. Non mpo na nini? Na nde bamona bandeko wana na yo. Mpo na nini? Tala biso nayesaka bino à chaque fois bozomona biso toyaki na bana mike na basila te nyonso topela mokili te soki azovivre na moto fai olasa bato wana bayeba te aovivre na moto boye ozo comprendre eh, akozala mpe mosusu wafai na ye akendaka mpa mobali na ye avoyage akei na ye mpa mobali na ye basisi makambo na bango azongi na ye akei lisusu azongi mosusu mobali na ye mpe aye azongi ocomprendre ezalaka bongo eh, eza teke fo mobali azalaka na kisasa osala te. Ben oui, il faut ça quand même. Okosala te kasi osala na yo makambo asalite na yo bien. Sikoyo mobali yango okozala na ndako azalaka mpa na yo moko, aza na mwasi mosusu te. Ok. Ah, kasi toloba ti aa na mwasi mosusu te, azaka na yo moko. Ekozala mpe bongo. Ah yaya, makambo nini ozoloba? Toyebani ti. Yo teke moto aza ménopause, aza mobali te, pesa kanda. Eza osalisa moto n'importe quoi, mpe koma olobisa moto n'importe quoi. Eza bongo, akomonuka kanda kanda, azomonanga mpe kanda kanda. Ménopause ebongaka ozala na mobali aokipe yango wana ménopause, mais eya na motu moko aokipe ménopause. C'est ça. Ménopause sans mobali, c'est la colère. O ngai ngai nalobaka te, oyo ngai nalobaka te, mafuta ezokomata, mabe ezoya. Alekaka émission te, balobaka te, ata bazofinga bango balobaka te. Yango tomona maboke. Loba na ona émission konyokama te, olio nyokoma na kolobaka na nini na film. Loba na ona émission claire, parce que te oloba na film, bato bayebaka ke ozobwaka, ozo comprendre. Moto azoloba pela azokoganga, atiki moto baza kosola na ye, apesi face boye, mabe ezali te. Bona na ye soki moto sili aza na ménopause, okoseka motu oyebi lobi te, makambo ezali te. Makambo eza pene. Oyo wana bato wana mibali mosusu tokosala bafierté na baboke, bamona misaka na bango. Oh. Yango obetele tolo te. Po tomona mitakala na bango. Oh. Ah. Ah, boso moto akomi na ya Monike aza bien mpona azobetele mpe tolo quand même ya Gabi osiso ndeko mosusu. Te bebe, eza likambo ya kovanda nie, ya likambo ya soni te. Na mpe toza chance ozala na mokonzi moko boye te, mpo bakonzi balinga mingi. Mokonzi nini? Mpo bakonzi balinga mingi bana. Mokonzi nini? Ata alanda Faci na nsima. Ke baza mpe kaka bakonzi ti. Wana Faci. Te, mokonzi kaka nyonso kaka totie kaka wana da Faci. Quel mokonzi? Bakonzi kaka peut-être mosu mona aza na nsima, azala peut-être na nsima ya mama Denise to mama Olive to nsima Faci, topesi ka exemple. Bo mokonzi mpo abala fo ezala discrétion. Président de la République kutu azobala, bato nyonso bazomona. Boka oza nsima na ye, eza discrétion, eza ya sens. Oh, mais bandoki bien na tete babali. Bandoki bien na tete babali. Te, nazoba nde bazobaki oyo ménopause esalaka moto abali mpe leya nde moto abali. Nde abali, tomoni mariage pi fo tomona nde pi tomona tomona nde balor bafleur bango bakenda bacommune, baleya bake bacommune, ozo comprendre wana bien. Wana bien. Mais toka mpe ndeko mosusu abala mpe déjà meleka nango. Te, tokenda commune yaya, commune nde kata makambo, commune na voile. Commune na voile, balati mpe mpe te. Mais soki eza mpenza oyo bato bayaya na bango ya ndenge assistant, balati ba uniforme eza nango. Te, wana libala nini ezalaka ndenge wana?